Maman conseillère directe ya mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani, mama Mwilu Diangienda Kina akwa kotelema mpo ete biso bana na ye tokoka kopesa ye mbote ya esengo mpe ya lokumu. Tokopesa mama na biso mbote ya esengo mpe ya lokumu na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Nde tokosenga na mama kwa kotelema.